j espère qui ozale bien wi oui, nga mpe naza bian zamba azobatela sava kolola kolamuka bandeko na nga totombe na foto ya donja bbeby donja o oh, my god tozoyeba lisusu te bolakisa biso y nini ya fate couple luzulo bino bongona bsoboyebisa biso na binobongo na biso yasla deux semaine passée si je metrompe pas tomonaki baphoto ba ya artiste lozolo euh, grâce du genr euh, simbi euh, jeune fille baphoto shooting et tout et tout bon tokomprenaki ke eza nango ezalaki nango faux mariage ezalaki juste tournage tozaki yango bongo mikolola kolamuka bebi donja oyo olingo lakisa biso e nini so e ah, oh yo nde oza mie plac yakoya koexplike biso obeso tekomi babase na bino to eza nini ma obokeba imae nyonso t elaisakam eoo nanma ango fair attni wa bozlaisa o bamaeoeate parcee bebi donja

fo faire attention bolingo basakanaka nango te oyo eza réseaux sociaux ntango yo ongzopibliele biso boye kebeba bato bamesana komona o na grâce bocontinuer a tomonaka bino bongo esala bien kwa toboyi te baa bastar air er moo fo kochange koluka ma ba babeseme ya bolingo, Tiens, bolingo. Eh? <laughs> te parceke bolingo basakana nayango te eb kooma rel aoca grac loolo pi talaa afao araayomde obia toataoanoarrbanogra llooto el bafatyo nde oza milatezelayo

photoo nazwi mpe qelqes part nalobike porku pan penapesamaconsearceelolengeezoendelaboy tokomona su grâce akekanga su photonartit <laughs> mosusualoko so ezosalabisoconfus toyeba lisusu so te bato mosus baomonaonet ya solo m eh, bato mosus pe bakocomprendre eza tournage bato mosus baoyebakaeza lokuta donc en bre eh? bomekampe ku...

Médiatif, à quoi poster vidéo, à quoi ça la live, aux toujours notifié. Voilà, ici, c'est la différence. banaliser à bio et à clair, toujours au milieu du village. Bon, s'abonner massivement, vous ne serez pas déçus. Hein, bébé, donc, j'ai été sali déjà en passant.

<laughs> Merci beaucoup. Je vous laisse pour aujourd'hui. On se retrouve à la prochaine occasion. So nous Nous y reviendrons. Hein, par la grâce de Dieu, nous le croyons. Tokoya, Tokoya, partagez ce Nabino. À très bientôt. Euh, je vous dis au revoir. Bye. See you next time.